N'hésitez pas à liker la vidéo si elle vous plaît, et si vous êtes nouveau sur la chaîne, n'oubliez pas de vous abonner et d'activer la notification pour ne rater aucune de nos prochaines vidéos. On commence. Shalom esengo ezali na nani vraiment photo za na esengo na kati na nkolo parce que Nzambe azo continuer kosala na bomoi na biso semaine oto uti kozala na ba jeune Nous avons communiqué, les jeunes ont pesa na le congrès na Bango par la grâce de Dieu banda jeudi to zalaki awa na Bango kino lobby to komisi Nzambe ke congrès oyo eleki malamu intervenant bazalaki à la hauteur et surtout yemoko tatana biso papa Samuel Kanyakina ye azwaki presque journée mobimba ya vendredi na ba jeune et toujours encourager jeunesse na biso boko ba na lolenge wana parce que ezopesa espoir na lingomba. Amen. Ba jeune nin bazalaki awa tellement place aux allées. Voilà. Oh ya biso ya paroisse et ba musu ba utaki na ba paroisse musus. Wapi pasteur à la jeunesse Amoni fatigué lelo a été Nzamba pambola bino. Prochainement, Bobong Sasusu, qui est au Kokolek, au Kokofan Bino. Et Liboso Nateya, nous avons action de grâce. Je préfère Toba na action de grâce. Mikolo, tous sont Sakamatondi Nankolo. Et Siko, Ezali famille. Georges Kazadi, la famille Georges Kazadi rend grâce à l'Éternel pour les premiers anniversaires de leur fils Frigat Kazadi Nkulu, né le 10 janvier 2020. Wapi Mwanango. Voilà. Beaucoup de téléma awa. Tout ça la prière. Akokisi inane Nzambe a zobatela, n'est-ce pas? Ok, totomo le boku na biso likolo. Bon, nganzembo bayembaka joyeux anniversaire. Na linga kwantone ngo na église te parce que jusque là na ba recherche na ngana na yebite ezala ya Nzambe ya l'état to ya nani. Alors na koko pousser bino kaka ndenge wana te na cher ke boyemba yango ti na koyeba bayembelaka nani sima na kotinda bino boyemba, n'est-ce pas? Eza boye te mais soki na ndako na koyemba na nga ou bien na balabala mais na église te église nana azwi conviction wana te yango tosambela Nzambe apambola Frigat abatela ye pe asunga ye tobondeli. Oui, Seigneur Dieu Tout-Puissant, nous sommes reconnaissants que c'est toi qui as gardé Frigat Kazadi durant cette année, durant une année qui vient de s'écouler. Et nous
te les confions une fois de plus, de les garder, de les protéger, de les bénir et de l'accorder ta grâce. Soit avec lui, au nom de Jésus-Christ, nous avons ainsi prié. Amen. Voilà, merci beaucoup. Biso pe ba chrétien ba yembi photos na banzemo na biso moko o etali ba anniversaire, n'est-ce pas? To composer tozokumisa Nzambe Yesu na makambo asali pona kobatela moto. Voilà. Dimanche passé, Molimo Santo amemaki biso na thème oyo ezalaki motuna. Il faut te répondre. Pourquoi Dieu m'a-t-il gardé? Abatelinga na 2020, akotisinga na 2021. Pour nanini? Et tozwa ki réponse oyo Bible a pesi biso oyo ezali koloba ke abateli biso po tobota mbuma oyo ezopesa lokumu na Nzambe. Amen. Eza boye te. Mais alors na monaki attitude ya batebele bazalaki na esengo te, bazalaki na kobanga mosusu bakalfe mate ezalaki makasi mingi, pasteur azoko atake biso et nga nazosala mosala oyo molimo azotinda ngai. Eza mayele na ngai te, makanisi na ngai te, me ntango nasambelaka Nzambe olingi naloba nini epai ya peuple na yo, Nzambe oyo tosalelaka aza Nzambe parfois akopesa message oyo eza lokola blâme, message mosusu avertissement, message mosusu correction et message mosusu consolation. Malgré biso bato parmi batype ya message wana tolingaka oyo ya consolation, mais Nzambe oyo alingi biso oyo aza tata na biso amonaka ndenge makanisi na biso ezali, ndenge comportement na biso ezali. Nzambe oyo alingi te tobeba, akotinda message epai ya peuple na ye pona koavertir bango, kokorige bango pe koalerte bango soki danger ezali. Amen. Ezaka ndenge wana liloba Nzambe ezalaka lokola molingi ya moto. Awa na Kinshasa peut-être, mais na mboka ntango bozoyotela moto molinga ye moko akopona kote nini akokende. Soki aye kote yo ofandeli mise kozwa yo, ezali faute ya moto apelisi moto te, mais ezali molinga ezolanda kote yango elingi kokende. Alors soki eswaki yo, c'est que quelque part pota ezalaki. Amen. Est-ce que vous avez nga? Ozaki ya kuzoka quelque part tango batie epa na yo ebimi lokola alcool, oyebi soki oza mwa pota moko ya sika mai kaka oyo ya pambo tosokolaka, soki mai ekwei wana ekoswa moke, n'est-ce pas? Ekoswa. Alors soki eswaki yo, eloko tozali kosenga bongwana, bongwana, parce que Yesu alingi koya, Yesu alingi kozonga nga mosala nazosala na kozala côté. Ce n'est pas na nombre ya bato oyo baza na église, mais na qualité ya bato oyo baza na église. Amen. Qualité ya bato, ce n'est pas le nombre. Alors tango ye na église yeba ke on cherche ya ko former yo obima qualité ya malamu. Tango Yesu azoya ozala
ozala moto oyo digne ya kozala enlevé parce que kala te Yesu azozonga et signe eza wana bamipepe ya malade oyo tozomona liwa oyo tozomona makambo tozoyoka ezolakisa te Yesu alingi koya eza na bato oyo deja babimisi calendrier ya ba événement ndenge ekolandana mais nakoki kosalela yango te parce que ngai nasalelaka eloko oyo namoni eza na bible balobi baconfinement mosusu ezoya après ça même bacouvre-feu oyo bazolobaka voilà eza na calendrier wana e ekoumela te kala te Yesu azoya mais biso en tant que bachrétien tozolanda yango te mais eloko moko kaka toyebi kala te Yesu azoya. Amen. Est-ce que oyebi yango? Alors comment tu te prépares maintenant? On dit que Yesu alingi koya ozoko se préparer ndenge nini? Alors la fois passée lokola bapesa biso eyano ke il faut tobota mbuma nzamba bateli biso c'est une seconde chance pour être tobota mbuma. Alors lelo toko mona les conditions pour produire le fruit qui donne gloire à Dieu. Les conditions oyo ekosala ke tobota bambuma oyo ezopesa lokumu na Nzambe parce que pour la kobota bambuma il faut ba condition ezala réunie. Alors tokotanga des passages kaba passage na biso totanga ki la fois passée mais lelo tokobandana no dans Jean chapitre 15 tobana premier verset peut-être tokosuka na troisième. Jean chapitre 15 du premier au troisième verset. Nakotanga na kombo na Yesu. Je suis le vrai cep et mon père est le vigneron. Tout sarment qui est en moi et qui ne porte pas de fruits, il les retranche. Et tout sarment qui porte des fruits, il les monte afin qu'il porte encore plus de fruits. Déjà, vous êtes purs à cause de la parole que je vous ai dite. Amen. Que je vous ai annoncé. Maloba. Oyo na yebisi bino. Et sokoli bino. Bokomi déjà pire parce que boyoki yango. Amen. Amen. Yesu azoya. Akuta yo ozali pire. Purifié non pas l'eau de la régie des eaux, mais purifié par la parole de Dieu. Liloba wana ata ezo soyo ndenge nini. Liloba wana yango nde ekokomisi yo pire. Amen. Est-ce que ozolanda? Ata esepelisi yo te. Mais lokola eza vérité euti epa na Nzambe ekokomisa yo pire. Tozongi na Luc 13 ototangaki dimanche passé. Tobana verset 6. Il dit
aussi cette parabole. Un homme avait un figuier planté dans sa vigne. Il vint pour y chercher du fruit et il n'en trouva point. Alors il dit au vigneron, voilà 3 ans que je viens chercher du fruit à ce figuier et je n'en trouve point. Coupe-les. Pourquoi occupe-t-il la terre inutilement? Les vignerons lui répondirent, Seigneur, laisse-les encore cette année. Je creuserai tout autour et j'y mettrai du fumier. Peut-être à l'avenir donnera-t-il du fruit. Sinon, tu les couperas. Amen. Alors, tantôt zongi na Jean 15, Yesu azoloba. Je suis les vrais cep. Alors, cep, elinkoloba nini. Cep, ezali tronc d'arbre. Ndenge fololo oyo, soki ezalaki naturel, alors oyo ezaba branche makasa, mais cep ezali tronc oyo simbi nzete, eza corelier les hauts et les bas. Na sekuna misisa ezali, mais tronc yende asimbi nzete nyos. Alors yango babengaka cep, et surtout na oetali na vigne, nzete ya vigne. Alors Yesu alobi, je suis le vrai cep, vrai tronc. Alors pourquoi? Parce que dans alobi les vrais wana, donc il y a une comparaison. Pourquoi azo ça la comparaison awa? Parce que Israël azalaki pe cep. Na plan ensemble Israël, il fallait azala cep oyo ako soutenir ba branche nyonso eko ya ko s'attacher na cep oyo ko soutenir misisa oyo ekoti na mabele. Kasi Israël ayaki kokoma corrompi, atiki nzela ya nzambe. Israël abandi kosala makambo ndenge bato mosusu basalaka. Alors Israël azali cep, mais ekomi faux cep, eza susu oya vrai te. Voilà pourquoi Yesu aye alobi, je suis le vrai cep. Amen. Amen. Alors alobi, et mon père est le vigneron, tatambe kolo elanga. Alors, à continuer, tout sarment qui est en moi. Alors, sarment c'est quoi? Sarment, les termes basés pour sa branche. Nandenga nzete eza branche. Oye tangami na sep. Oye tangami na tronc. Bazo bengango na terme agricole sarment. Alors, alobi, tout sarment qui est en moi, la nabie, sarment qui est en qui? En moi. Moi qui? Moi Jésus. Et qui ne porte pas de fruits, il les retranche. Les vignerons les retranchent. Et ça qu'aucun mois que sarment et koki kokangama na vrai cep, mais sarment wana eza stérile, ezobotate. Nazolo malembe poto sosola. Amen. Est-ce que vous comprenez? Au conseil na yo ozana kati na Yesu, mais ozo produire ba fruité. Tant que ozo produire ba fruité, kolobate ata fruit moko, parce que tout ce que nous faisons sur la terre est un fruit. Mais nzambe tant que yazo benga ba fruit, elingo lo ba fruit oyo ya malamu oye azoluka. Oyo mosusu wana
ata oboti yango azomona yango bafruit te parce que eza bafruit ya perdiction bafruit oyo ememaka liwa mais ntango oyo azoloba bafruit oyo ezopesa ye lokumu. Amen, amen. Alors alobi tout ça qui est à moi mais qui ne porte pas de fruits, il les retranche. Et tout ça qui porte des fruits, donc tout ça qui est à moi, mais qui ne porte, tout ça qui est à moi qui porte des fruits, il les monde afin qu'il porte encore plus de fruits. Donc en Christ, il y a deux sortes de sarments. Basarments oyo ezobota mbuma na basarments oyo eza stérile ezobota mbuma te. Alors awa nali ko attirer attention ya biso nyonso qui peut être en Christ mais ozobota mbuma oyo ezopesa nzambe lokumu te. Amen. Okokoza na église mais bambuma ozobota ezofingisa église, ezofingisa Yesu, ezoyokisa soni. Mais oza na yo na kati kobosa eloko te, eloko te, parce que il y a des fois tokomaka orgueilleux. Ngai naza pasteur na église Christ et compagnon Crisco, ngai naza ancien, ngai naza diacre, nga naza serviteur, nga naza mondimi. Bayebaka nzete na bambuma na yango. Amen. Zala na yo na Yesu. Yesu alobi, Yesu azoko reconnaître que oza na kati na ye, mais eloko oyo ekolakiste vraiment oza na kati na ye eza bambuma, eza bambuma. Alors Yesu lokola azoluka tobota bambuma yango sikoyo tolingi kopesa les conditions pona kobota bambuma. Et je pense que naba oyo baza conduit par le Saint-Esprit depuis dimanche passé bazwaki décision ya kobota bambuma na année 2021 lokuta. Alors maintenant quand on a une décision, c'est une bonne chose, mais il y a des conditions il y a pour remplir, pour favoriser yo que obota mbuma. Alors là je passe dans une liste de conditions et peut-être les lots à cause du temps donc expliquer peut-être les conditions moko bien temps ça va permettre mi balai. Première condition pour obota mbuma, c'est être en Christ. L'on va être en Christ. Deuxième condition, demeurer en Christ. L'on va demeurer en Christ. Troisième condition, c'est accepter d'être émondé. L'on va accepter d'être émondé. Et quatrième condition, accepter qu'on creuse autour de toi. Quatrième condition, accepter qu'on creuse autour de toi. Tolobi? Parce que ce n'est pas facile que nzinga nzinga na yo bazo timola. Oh, so ba timoli nzinga nzinga na yo. Oye bombama ekosala nini? Ekosala nini? Ekobima. Misisa bomba na sema belle, mais so ba timoli ekomonana. Na ba vers de terre oyo nzinga nzinga na yo ekobima parce que ba timoli. Mais tu dois accepter qu'on creuse autour de toi. On pasteur azotuka. Pasteur azozokis. On est en train de creuser autour de toi. Et cinquième condition, il faut accepter le fumier. Cinquième condition, il faut même un fumier.
ezali mabele eza biloko oyo euti côté mosusu mais oyo kosunga yo. Sixième condition, marcher en esprit. Sixième condition, c'est quoi? Voilà, donc au moins à chaque condition, mais l'élo à cause du temps, nous allons commander la première condition, être en Christ. Dans Jean 15 de Totangi, Yesu alobi, tout sarment qui est à moi et qui ne porte pas de fruits, il les retranche. Et tout sarment qui porte du fruit, il les monte afin qu'il porte encore plus de fruits. Pona kobota bambuma oyo ekopesa nzambe lokumu, il faut d'abord ozala nakati na Yesu Kristo. Alléluia. Bien-aimé, okoko za na volonté, okoko yeba makambo ebele, moral ya malamu, oyebi kofanda na batu, oyebi kosolola na batu, osalisaka batu, olinga komona mutu asouffrir te, eza malamu. Mais eloko oyo eleki malamu nyonso oyo ozosala, kangama na kati na Yesu, osalela yango na kati na Yesu. Amen. Oyebi ke okoki kopesa moto mbongo, mais peut-être mbongo anazopesa na se motema na yo po oflate ye. Kopesa mbongo eza malamu, n'est-ce pas? Mais peut-être po oflate ye. Ezala batu mosusu peut-être na sexe opposé opesi mbongo na mwana mobali po aza chômeur asalaka, mais un jour okoki kodevie ye. To mwana mwasi un jour okoki kodevie ye. Lokuta ezokisi bino fona tuna soki soki nini, mais nazopesa par exemple oyo eza concret. Mais eloko nyonso oyo ozosala pendant que oza na kati na Yesu, eloko wana ekobima mbuma oyo ezopesa nzambe lokumu. Alléluia. Parce que yo il faut ozala étape branché en Christ. Yo en tant que branche oza na misisa na mabele te, yo okangami na Yesu. Yesu lokola aza sept, Yesu yende aza na misisa na mabele. Alléluia. Oyo ezoya epai na yo, toyebi na botanique, science botanique, oyo etidiaka banzete eza botanique. Na botanique toyekola nzete, parce que okotanga na Bible moto azaka plus comparé na nzete. Nzete même ye moko Yesu alobi awa aza nzete. Pourquoi? Parce que aza en contact avec la terre et en contact avec les cieux. Nzete misisa na ye ekenda na mabele, mais makasa ma branche eza likolo ezoyamba ba rayon solaire. Ndenge pe moto azali, yo oza moto ozali awa na mabele, mais oza kaka moto na mabele te, oza pe en contact avec le ciel. Alléluia. Alors nzete abomba misisa na ye na mabele, misisa wana misisa wana yango nde eyebi kokende bisika vitamine ezali, protéine ezali na mabele. Tala eza eloko ya kokama mabele oyo ozwi nzete oloni, mais nzete aparte ya misisa akozwa akoluka place sikre ezali, amemi yango ebimiti na bambuma. Okomona olembuma ebimisi sikre. Sikre euti wapi? Euti na mabele. Alléluia.
nzete ayebi place nini akozwa ngai biloko gu ya ngai akobenda ngo amemi okomona mbuma ebimi ngai nzete ayebi kozwa na kati ya mabele place nini pilipili ezali koswa nzete ayebi kozwa ko oyo amer bololo amemi yango ntango kolia ngadi tozomona bololo omeli makasi ole makasi ya kongo bololo euti wa na mabele yesu alobi yo ozali branche étape me misisa eza ya ye alleluya yesu lokola ye nde asimbi yo ayebi nini oyo akomema epai na yo oyo ekosunga yo obota mbuma oyo ezopesa elenge epai na nzambe alleluya yo moko okosala effort tika nasala boye nzoka nde parfois epai na nzambe ezopesa gu ya mabe nazwi mokano oyo naponi nzela oyo nzoka nde ezopesa bololo epai na nzambe c'est pourquoi yo zala kaka branché na yesu ye aza na misisa ayebi esika nini sikre ekouta esika nini ngai ekouta esika nini pilipili ekouta biloko oyo ezokorepondre na gu ya nzambe yo moko na effort na yo okokoka kosepelisa nzambe te tika okangama na yesu alleluya et c'est trop oyo ya nzete yango nde ezosala liaison entre les racines et les branches nzete ata omoni yango eza na babetape ndenge nini eloko esimbi ye ezali kaka tronc et tronc ye nde ayebi kosoutenir les branches po barésister na batempête mipepe c'est pourquoi nzete avant ebota il faut akolisa nano tronc est comme solide de manière que quel que soit le nombre de fruits yokobota tronc akosupporter yango amen akosupporter batempête okoya tronc akosupporter c'est pourquoi si tu es une branche attachée en Jésus-Christ nazali koyebisa yo zala assuré quel que soit les tempêtes koya yo okokoya te okobima vainqueur alléluia okobima molongi pourquoi parce que yo oza attaché na tronc oyo ebukanaka te yesu akufa mbala moko akokufa lisusu te yesu alonga mokili yesu alonga bademon yesu alonga satana soko ozali attaché epai na ye yo mpe kombo na yo molongi alléluia voilà pourquoi tolobaka je suis plus que vainqueur na yesu christ parce que okangami na ye tu es en lui bien aimé tika ete toyeba kokangama na yesu wana parce que biso bato les branches les cèpes les sarments nous sommes des hommes nous avons beaucoup de besoins baposa ezali mingi mais moto oyo akosunga biso na baposa wana eza bobele yesu pourquoi parce que biloko nyonso oyo tolukaka nzambe apesi ye yango na maboko na ye Matthieu 11:27 elobi toutes choses m'ont été données par mon Père alléluia Matthieu 11:27 yesu alobi
toutes choses m'ont été données par mon Père. Et l'autre nini yo ozoluka. Mokili oyo baza na biloko nyonso te. Mokili eza limité. Ye moko mokili eza na posa biloko. Mais eloko nyonso oyo ekoko répondre na besoin na yo, Yesu alobi biloko nyonso wana naza na yango na maboko na ngai. Papa na ngai mutu apesi ngai yango. Alléluia. Est-ce que oza na posa ya mbongo kende pa na Yesu? Oza na posa ya libala kende pa na Yesu? Posa ya mosala kende pa na Yesu? Posa ya promotion kende pa na Yesu? Posa ya guérison kende pa na Yesu? Aza na nyonso. Alléluia. Aza na nyonso. Kokenda yer te. Yesu aya kokuta yo libanda te. Akuta yo na ndako ya nganga te. Na loge ya magie te. Nyonso ezali epai na ye. Yango balobi zala kaka na ye. Zala na ye. Soki nano ye te. Lokola ozali na ye ekoya nango ekokoma. Amen. Tala sefe oyo esalaki bambuma ebota eutaka musika. Tala nzete mosusu neti nzete wana eza kuna parfum misisa na ye eza na se ya parfum na biso. Azozwa biloko musika ezoya. Mais kasa na vitamine oyo euti awa po ekoma ti na niveau ya nzete na tronc emata po esala mbuma ekozwa temps, n'est-ce pas? Ekozwa temps. Mais yo étape kangama kaka na nzete zela kaka ti save wana ekokoma nde osali mbuma. Kanga motema zala kaka na Yesu posa na yo ekozala satisfaire. Loba amen. Nazokisi bino? Ok. Nakoba biloko nyonso tolukaka esalemi epai na ye. Eloko moko te oyo eza na mokili oyo esalemi en dehors ya ye. Jean chapitre 1 verset 3. Toutes choses ont été faites par elle. Nyos esalema epai na Yesu. Tango nazoyebisa yo zala na kati na ye elingi koloba ke nyonso oyo oza nango posa ezala esalema nano te lokolo eza kati na ye ekosalema. Amen. Ekosalema ata na famille na bino nani bamona yango te, nani esalema te na famille na bino. Le fait ya koza na kati na Yesu ofandi na kati na Yesu ekosalema. Amen. Eza na makambo ebele na famille na bino bokokaka te bomonaka ngo te. Zala na kati na Yesu, soit en Christ, ekosalema. Loba ekosalema. Loba ekosalema. Je préfère autant à Colossiens chapitre 1 verset 16. Maman Louise ayete azate bosigona na kotanga Colossiens 1 16. Ancien Mabwila tanga soko komi. Vous pouvez ce micro? Bajen bozaka rapide. Colossiens chapitre 16, chapitre 1er au verset 16e. Ouais. Bible le dit, car en lui ont été créées toutes les choses. En lui. En qui?
En qui? En Christ. Ont été créées toutes. Biloko nyonso esalamaki en qui? En qui? Ah bah, ce n'est pas par lui, mais en lui. Être en Christ, tango za na kati ya Christ. Biloko nyonso oyo zomona esalema na kati kuna. Ndenge omonaka matrice ya mama, mwana salamaka na matrice ya mama. Est-ce que mwana soki afani na matrice ya mama te akobenga na mwana? Okoyoka avorté, fausse couche. Bon, naza monganga te mais nayoka baterme, n'est-ce pas? Fausse couche. Kozala chrétien oyo ya fausse couche te ou bien morne. Azalaki na nani mitango abimi bomo ezate. Sans fruit. Morne. Morne abota n'est-ce pas? Abotami me okotinda yete pesa ngai mai osalanga moite morne. En lui toutes choses ont été créées. Yango na yebisio condition les bosso et il faut être en Christ. Kuna makamwa yo nyonso ekozala formé. Alléluia. Soki nzamba benga yo okoma pasteur, zala d'abord en Christ, okozala formé pasteur na kati na Yesu. Soki nzamba benga yo okoma ancien, okoma homme d'affaires, okoma nani, zala na Christ, okozala formé na kati na Yesu Christ. En lui toutes choses ont été formées. Continuez. Car en lui ont été créées toutes les choses qui sont dans les cieux et sur la terre, les visibles et les invisibles, trône, dignité, domination, autorité. Tout a été créé par lui et pour lui. Alléluia. En lui, na biloko eza likolo, na oyo eza na se, esalemi na kati na ye. Oyo tomonaka na oyo tomonaka te esalemaka na kati na ye. Il y a des choses oyo eza invisible mais oyo Yesu aza capable ya kosala mpona yo. Alléluia. Nayebi ke eza na biloko omonaka mais biloko mosusu na lomoni te zalaka ke pa na ye. Biloko wana oyo eza invisible ekokoma visible. Eza na biloko ebombama nano asalela yo te zala kaka na Yesu en Christ. Biloko wana oyo eza invisible ekokoma visible. Nayebi ke soki olandi enseignement oyo malamu ozwi décision kobota bambuma eza na makambo ebele nano omona te okomona yango na année oyo 2021. Soki ondimi na yo te nga na ndimi na ngai. Osilisi trône, dignité, domination, autorité nyonso esalemaka na wapi? Eutaka wapi? Tala tika nayebisa bino ke soki olingo ozwa la vraie autorité, la vraie dignité, zala na Yesu, zwila yango na kati na Yesu. Kokende ko enrichir banganga pamba te parce que zala bato ebele aloluka bokonzi azwi mbongo ake na ndako nganga. Mwana ngai oyo abetaka bale asekisaka ngai église Crisco qui sente basala équipe babengisi bana ngai bake kuna alo bazwi bakamarade na bango bajoueur na bango mosulelo bazobeta na imana wana oyo kabangu dak
aza mwana za koyana mwanga fulana zolia kwanga bakena Crisco kisantu kobeta bana compte ya Crisco. Alors tant bake kuna siko ba équipe wana bakepa ya nganga sale bango kisi mais nganga yebsi motala tango ko salon il faut tirer na poto babeti poli c'est quoi il y aura polémique après match wana za nganga solo te mususu nganga yeba nganga mobimba olia ayebisa biso combien de buts ko chambe ye azotina biso atotira na poto donc asana yesirte mais mbongo si azwaki tala nganga tango memile mbongo azwi akozwa naye ale mbongo mais makambo ekolanda etaliété. Pourquoi? Parce que yepe azana ye limité. Alléluia. Makambo nyonso eza pa na ye te, mais oyo biso oyo Yesu nazoyebisa yo nazoteya yo soki ozali na kati na ye, soki nzambe alobi ke apesa yo autorité, okozwa autorité oya solo. Alléluia. Pe bato respecter yo. Domination, autorité, dignité eza na kati na ye. Yesu oyo ya biso. Alors tout a été créé par lui et pour lui. Nyonso esalemi pa ya nani asala yango basala yango mpo na nani? Par lui et pour lui. Biloko nyonso bakreye yango epai na ye et mpo na ye. C'est pourquoi nyonso oyo kosala na vie tika osala yango mpo na nani? Pona Yesu. Teya pona Yesu. Yemba pona Yesu. Kombola église pona Yesu. Gagner ma âme pona Yesu. Sala intercession pona Yesu. Contribuer pona Yesu. Conseiller batu pona Yesu. Eza pona yo mokote. Amen. Wana okobota bambuma oyo ezopesa lokumu na nzambe. Ancien 6 verset 17. Verset 17. Il est avant toute chose et toute chose subsiste en lui. Il est avant toute chose. Il est avant toute chose. Nyonso oyo eye na mokili oyo eza na mokili eye na ngo nsima. Yesu aza liboso ya biloko nyonso. Amen. Landa classement oyo. Il est avant na vie na yo. Ntango nzambe abateli yo na butu olamuki na tongo, avant osala quoi que ce soit, d'abord tia nanu liboso Yesu. Alléluia. Nazopesa yo classement ya vie. Nayebi ke na hygiène bayebisa fo obani nanu ko brosser kosoka elongi kolongola bipoti posoko bimi ndenge wana eza soni. Bon, oyo tozoyoka soni liboso ya bato, mais soni oyo eleki soki yo na place ya Yesu otie eloko mosusu, opesi importance na eloko mosusu, ezali soni na miso ya Nzambe. Amen. Mieux vaut oyoka soni na miso ya bato ke oyoka soni na miso ya Nzambe. Il est avant tout. Nyonso oyo kosala tia nanu Yesu liboso.
Tiana no yes liboso. Et tant que tu es liboso, yende akokamba yo na journée, vina yo akokamba yango. Est-ce que yes soka zo diriger yo? Akome mayo, do yes azo benda yo ti on se retrouver na boîte de nuit. Yoma ah yes vraiment on meminga na millier on bon yomo ko meminga awa na boîte de nuit. Yes akome me na boîte de nuit. Botango kenera na boîte de nuit nana me magabino. Nana me magabino. Ozo boya ko répondre. Yesu azokamba yo akoki komema yo alors non tozokende na zando Yesu alimbo lelo ozokende na zando ce n'est pas okende koteka okende osalimine ozokende koyiba na zando nayebi te satane eloko lokola telefone importance topesa na yango moto moyiba alingi komona telefone te zala na bilo carton mobimba mal mobimba akoyiba na ye yango te mais ye azolukaka telefone yango omona ya ba $10 ya ba $20 banene mais alingi kaka yiba asala kaka profession na ye tala soko tie Yesu liboso akomema yo na zando te okende kosala des doigts obenda kambongo na baposhi ya bato jamais tala Yesu soka azokamba yo akokamba yo kaka osala makambo ya malamu alléluia ndenge tomona dimanche les fruits de la lumière c'est la bonté bolamu nzambe soka apesi biso ntango tokozwa mpe ntango ya timola moke wana Yesu soka akambi yo akomema yo kaka oza na sentiment ya bolingo envers ndeko na yo moninga na yo ya mosala ndeko na yo ya famille ndeko ya balabala ya lopango Yesu akotinda yo lakisa bolingo epai ya ndeko na yo amen amen ya des fois nga parfois nazaka tenté surtout soko oyoki mabe ya mutu nayini ye nalingi soko mona ye te bon c'est normal mais on a poussé réflexion plus loin dans le haut mutoyo aza mabe avant nga naya ko découvrir mabe na ye nzambe ayebaki na ye mabe nyonso mais nzambe wana azopimela ye moi te mon peuple azotindela ye mvula soki enoki ye mpe azobénéficier donc malgré mabe na ye nzambe azolakisa kaka malamu me biso bato soki moto asali mabe ye ndenge aza wana nakolingaka ye lisusu te na vi na ngai soki otemi libanda omoni ye azoya auti kabinda koti boye otala wana ye to ye te soki ozwi la précision ke oza ye ochange na yo direction wana biso bato soki otie Yesu liboso akokamba yo bobele na nzela ya malamu alleluya lelo tala mokili na biso bapoison mpona nini tozwi batitre totie liboso bagrade intérêt ya mbongo totie liboso Yesu tozongisi na nsima ye lokola aza wana
avant nga na bongo soki ya longwe nga na bongi tala tozala ka mutu na grâce na ye. Amen. Mutu na grâce na ye. Place wana oyo azali donc aza na place wana et puis na grâce ya nzambe ezosala soki alongwe grâce wana elongwe yo kende oke wana oyo aza komona okomona yango lisusu te, oyo aza okozwa yango lisusu te. Amen. Est-ce que vous comprendre? Koyokela yo mutu zuwa te, koyina mutu te. Yango nga na yebisa bat musu tala mutu wana ata aza mabe kozwa na yo masumu te okende komonte kuno il faut akufa tutu tika akufa ye moko parce que ndenge toza aonano oyo akokufa te biso nyonso tokokufa n'est-ce pas? Tika akufa ye moko na mokili oyo ekomi nango bamaladi ya ndenge nande tika maladi eboma ye bagripe ekomi nango ya ofele bakorona baneni lokola ye azokona na banzela mabe tika kufa ye moko olia kweni komema masumu ya pamba kotiele na yo mutu poison te zela kaka akokufa na ye kala te. Amen. Olandi soko tie Yesu liboso akokamba yo okobanda kosala kaka makambo ya malamu. Il est avant toute chose. Toyeba kosala échelle de valeur tika premier pas na yo eza d'abord le Seigneur tiaye na premier pas na yo oyebi ke ndenge toza awa dans la sincérité batu mingi toye kosala ka prière awa na église lokuta nazotuna yo ntango yo olamukila ndako esi na ntongo osambelaki eza na bato mosusu alamuki directement douche il faut abima propre liboso ya bato mais obimaki ndenge ni devant nzambe tala babote mingi toyaka retard na église mpona nini nini beauté okangi cravate okei na miroir kite bandaka 7h 7h moins azozongisa suki nsima bamama akoma soki akomi asali erreur aefase atie susu boye atali nano ngai ya des fois na silikala na mama nga si nalati na ndenge na ngai nasali prière ozokende wakuta chemise oyo ya kalo oyo ozolata ya mama esi nasalaki prière oyo nasali na bilamba oyo ekoti na kati sikoyo nakende kochange natia elamba oyo nasambeli mpo nango te oyo ya bato ya kala yo oyo eloko mosusu lokola mafuta eloko na yina na vi na ngai eloko mama na ngai abotanga mabe ya liboso nazwaka ye parce que aza kopakolanga mafuta nga soki na sukuli na ngai nake na ngai ndenge wana mais natala na mama oyo abota ngai na mwasi oyo naye kobala baza presque ndenge moko soki tia mafuta nga naza mutu akosimbaka mikanda meme nazoya na voiture parfois nazokoma sikoyo napakoli mafuta aloba papie nyonso eko mafuta tika nakenda nga ndenge nazali mais ça va ezaka nécessaire
Bien aimé, tika totia nzambe liboso, Yesu liboso. Si réellement nous sommes en lui, totia liboso, tokobota bambuma oyo kopesa nzambe lokumo. Amen. Alors balobi na 17 wana, et toute chose subsiste en lui. Subsister il faut conserver. Kobombama. Okoki kozala na elo na santé na nini mais pour yango et subsister il faut eza na kati na Yesu. Alléluia. Yesu aza lokola frigo oyo ezali koconserve kobomba biloko niama otie yango na congélateur ekosala même un mois ekopola te mais niama wana tika ngo libanda ekosubsiste te ekowumela te ekobeba soki olingi vi na yo ebeba te vi na yo osubsiste na vi na yo zala na kati na Yesu. Alléluia. Toute chose subsiste en lui. Olingi santé malamu zala na kati na Yesu. Ata liwa ndenge biso nyonso tokokufa soko kokufa kufela kaka na kati na Yesu kokufela libanda te. Condition ya liboso yango wana être en Christ, toute chose subsiste en lui. Olingi libala na yo eumela bokamata libala na bino tia yango na kati ya Yesu. Alléluia. Olingi mosala na yo eumela tia yango na kati na Yesu ekoumela. Condition ya liboso yango wana soki to respecte yango bien aimé tokobota mbuma oyo ekopesa nzambe lokumu. Tika nzamba pambola biso. Tutelemi Alléluia. Alléluia. Alléluia, Alléluia. Chantons Alléluia. Alléluia, Alléluia,
condition pour nabota mbuma oya malamu yango na tongi ya lelo nafongoli motema na ngai nabeleli yo Yesu kota na motema na ngai koma mobikisi na ngai lelo oyo nasala nyonso kolandaka ordre na yo sunga ngai natia yo na première position nalanda ordre yo ozali kopesa ngai kololimbisa ngai na bafaiblesse na ngai na mabe na ngai yokela ngai mawa yokela ngai mawa lelo oyo nasengi ete oyo nyonso eza ya satana na bomoi na ngai oyo epermetaka ngai te nabota mbuma elongwa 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 kati na ngai ebima na makanisi na ngai